Salut très cher internet, on a passé bino mbote par pesca ezali, ezomi bino, eza bino, aimé la cadette TV. Autrement dit, maman mundi buna bino quoi. Voilà, tu es ici, Nzambe, merci les maîtres étant des circonstances. Nzambo a battu la kabiso, Nzambo a tambouché comme on a un autre la carte meshi kaza malamu. Dans ma parcours, on m'a sali wana ko kota na kamabe, mais Nzambo a épargné nga, Nzambo a linganga, Nzambo a battu la ganga, kota ntika na famille nanga, na bandeko nanga, Nzambe merci pour na bolingo na yo. Merci pour la bolingo. No lo kumu kembo masanzo lezo ngabo epai na yo. E bandela émission so kino suka. Ya to invité ka yo Nzambe za Nzambe na biso na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Les amis de Mundibou, bon s'abonner massivement à la chaîne Abino Mela Cadet TV. Vous ne serez jamais dessus. Partagez mes émissions. Vraiment, yo kwa na posta to soldo na tanga kombo na yo ba sola kaka mukile ba esala na liloba. Benga to so na biso comprendre. Oh, yolelo eza émission spéciale pour la maman Mengita, autrement dit la patronne, moi si Nzambe. Talaka aimé la Cadet TV, moi si Amandefu. Moi ça 0 faute, une femme sans complexe, aïe na terrain. Tolanda. Toza la maman Mengita, lelo lisoto solo là. Bonjour maman Mengita. Bonjour ma soeur. Boni ba santé. En tout cas, qui m'est allé. Ah, Nzamba Jolokumu. Je fais grâce. Merci Mengi. Maman Mengita na ye awa. Par rapport à moi émission muke na zo ki mo muke fête mais ba au cas moi parce que même si ba surpris comme maman Mengita ça li fête ba yebité maman Mengita maman za non deni Na aucun moment sur ba comme parce que normalement na celle na fête comme tel na ça que moi réception muke na ndako parce que date où on a ma date anniversaire est le 13 août. Okay. Le 13 août est tombé un samedi. Comme il tombé un samedi, on va préparer libération, on va préparer surprise. Pour la maman na bango qui quand même 60 ans maman, je pourrais les cabouter. Bana bon ça quelque chose pour la maman na bango. Mais si malheureusement la place date au bango ba bongi ça qui bazui. Donc et puis si que nga bino lectos de la tina date wana. Comme date wanga mona bote me ko etumbaki samedi na be le temps que tous la mukolo bango ko bisama tikala sa ta mo réception mpenga na mo le bota na famille na bana ndako tozaka na bango na ndako awa bana to rabo presque chaque jour na kata magasin na sona boutique chez maman Medita to partager quelque chose na samedi wana donc to sombaki gâteau na soufflé pe gâteau nanga na date on a le 13 c'est ça deuxième ka moi réception to salaki na bande ko to bana bango pembeni ko to bana bango ensemble mais orane o bana ba bomisa ki na salami te wana ko ya ne balasima wana ne bande ko mingi o be ba ko ba o bazo bana ngake no bengi si sote wana ne be ke na dato bana ba bongisi bande ko msunde ba kosa on a to fêter voilà wana zeka avant goût donc juste avant goût parce que à mon avis que d'être inaperçu et ça qui bien tata bi mo tomber pe samedi. Comprenez un peu la patronne maman Mengita donc yango wana donc o wana zaki surprise donc abaki ibarashon voilà so ko ki bon akoti na Deutsch donc ibarashon ça c'est surprise oyo bana bandaki ba osala pona maman na bango 60 ans eza ko ngala likaya beauté amen boni ba kufi mais Nzambe azo garder maman Mengita jusqu'à présent botala ka ilongi na ye est que ça peut se date na te bo ndima ba ka ba ko kata date so lo ngoni 10 ans. Si on a 50 ans, on dit mal à Bangoti. Pourquoi pas la personne à 45 ans? Après, comment on les canons? Moutouma, moi, le lycée qui moi, quand on a 30 ans. Mais t'as la gamme, mais t'es le tout ça contre t'as peine le gamin, mais t'as bon, on est exactement 30 à 60 ans. Mais, et puis, aux autres, ça libre à Colombo parce que, ils ont 5 minutes de bon bambou, comme Sanga, ils ont 5 avoir 60 ans. Donc, au colis, nous avons colis sur eux. Donc, il faut au CP là. Vraiment, maman Mengita, et ça, il m'a là, moi, casse, c'est mon midi. Est-ce que vous savez que maman Mengita ça la nini pour garder quand on a boy hein osaka toujours sembo osaka lokola mwana bébé moko boye nzoto kaka kitoko maman Mengita eza nini batu ba bisika biti to yeba mukolo na kingo même kingo maman Mengita eza normal na ba ina yebisango ya solo na eza pour ça na kingo maman Mengita mtu akoma mukolo kingo ne sala moi mais maman Mengita eza normal mbali boso na bota mana biso ki bana bota ma biso ba isika ki batala mukolo na kingo ah bon mbali boso na yango vraiment la personne beauté cette fois engambe l'homme il fallait parce qu'il fallait biso ngo matoko de nkuntu la kayala
Donc, son nom est à l'école fouté, monter à marche. Voilà ça, maman Mengita. Mouta tout la question est alliée. Il y a solo. Ah bon? Na fundi yo. Mais maman Mengita ndeni ni awa kingo na tali kingo na ye. Isa non na esa na kimso akoli, batala ke na kingo. Ça va vraiment ça. Mais ce que kingo na ndeni ça simple bonga. Bala na bota mbabiso no kama bongo. Bon moni maman na kolo ba peut-être ko ça la ko tia pe bitia pe hein. Na peut-être ko za pona on peut ponga normalement na zaka mutako tia bloc ebele te na ndoto na ngai. Na te pona kokola na ngai na koli nzoto en tout cas na tika pe ofunga matin nzoto na koli nzoto lokato oto ba ke nzoto wa mboloko. Na libota suma to abona ba ndeko na la grande sœur na ngai. Grande sœur na sa comme na 67 ans. Une fois que tu as dit pas dans la boutique ba tuninga ba bi o ba bi mama ye o leki na yo total ne kato seki masa ya na nga musika 67 c'est bébé 67 dans même nzoki pata mutanso miketo fungwa makara ponga depuis lo na baloka depuis ko na nga bando de bandi ko bota na mboko to aliawa ko bota na nga tine ko bota mwana nga suka na tiko ko leka jamais ko la 60 kilos. OK. Naka dona kolika moi liboso mami baye mwana msatro za kaba 56 57. Tana koma na 60. Pona na kolia leo nyoso na funga mate. Tana koma na 60 ngapi nzambe merci. En tout cas pour dire la vérité là Dieu merci na koma na 60 kilos. Tana koma na moi 62 ngapi wow. En tout cas que Dieu soit loué. Et on s'anga esengo. Po si on est na zaba en tout cas pona nga na zamu ne na fungwa pona za ka boite. Nzoto nazala on a laissé on a moni quand on a comment so ba mona nga muke nga la mona kina kuma mune pona za ka na muke mutanzo to mo maintenant blo mo spécial na sala gate o même ba soin visage belé na taba masque na sa blo compliqué non na sa blo na so beauté naturelle toujours maman mengi ta pesi bino secret donc maman mengi ta bana boni ma bana mine fia kina ah mabana mine donc ça fait la coco na ye comprendre que ça te magasin c'est que makele ça problème que parce que ah on va besoin retirer bloco na bango magasin ça fait na agence bongo bon kata bongo na ke makele bondeni te ngama na gani makasi pona dominer makele donc biso zaka boso bi agani pona gangi non kato kina mbongo vraiment tout le monde qui na fête et il y a dit tout to kaka bejo vraiment bejo ngozani yango. Je vais aller le même en portugais. Je vais en portugais. Au moins, il a soufflé gâteau. Et puis, papa pas à filmer. Mobile n'a pas à filmer. Donc, demain, c'est une abattoir. Non, faut tout le monde appeler chérie. Après, ça t'a bisou. Ça veut dire bisou. Je vais le bisou en portugais. Ok. Je vais le bisou. Je vais le ngapi bana azwa kongo na bejo comment on yanga ngala kasi ko mba mutu te non yaka bizu na sengine bana bimisa mutu kwa mutu ana zale serious na yo ngeze no ka bizu ko na mona papa penda kwa ya ko peso bezo ngo abina tourner a raison na ne bozala ki bolwala naka feza esengo sala ki oh mawa ona moi c'est na mona ko mangala oh c'est na watu wana na edo bana edo koli na e akomi 60 ans pourquoi pas ça monsieur bozo yoke bito mona kaka o basa poto ba empoli ba bengala ka mibali oyo mwasa kishasa kasi mwasa poto aya tongo na kati ya limani oyo na mobali na ye ba uti na mboka exact te mboka nini etali bino te boka ka uti mboka yoka ni tozo ba lingala tozo sa menso ko ba mangala ba yoka mangala donc ba uti mboka ti awa banda bazala ti lelo baza kaka donc asi le bambonge ezalaki te bambonge mpe ezalaki me baye kosupporte baye kogere yango bino bokomaka likambo ke biloko ya mobali libanda pure akende alors vraiment eza exemple à suivre na kati ya libala boyebaka ketana bacouleur sur barose ezali banoir eza bablanc ezali mais nous devons nous supporter mais soki osupporte faiblesse ya moninga te eza mabe makasi eza pasi vraiment botali mama mengita na sa bino déjà papa donc kitoko makasi mama mengita na boko zo baton belé parce que ozala no bébé mais mama mengita na yebi ke yo sala ka awa na zara ba yebi sango banda tongo na zara banda tongo mutu akala wa ba mutu sala la mutu akala donc ce que mama mengita mutu akala na kata bazara siko mama mengita na Kinshasa lisusu magasin El Shaddai Domingos na commune ya Kitambo kuna
ya kota prince ya oya na kitambo mapeyaki pre kitambo magasin na veni ya oya mais lui na biso ya Rita Bora Rita Bora na Tabora numéro 9 donc kangama juste na église Kimbangiste osala biso so na sala so ndeni po ozana parce que oyebi ke na Congo pas tout le monde mais to baka eza ba congolais ke baka mokili mokili bato eza malamu na babata mpo bato bata mokili eza mabe mokili eza mabe bato mokili sikoyo osalaka ndenge nini yo awa ozogere biloko wana eza mpe facilité mami ya facilité parce que mpo mpenza mosala kuna ekende etambola be kozala to nzambe asala grâce okutana moto moko mpe oyo mpenza aza na bolingo mpe aza na kotambola kobanga nzambe mpo ke makambo no mpe marché bien po soki opesa na moto tolobi te okopesa no na moto nyonso po bato nyonso baa mabe te mais fo ozala na chance ozala na grâce okosala na moto moko bien deux personnes oyo bakosimba mosala nango bien po ekende malamu nga nazwi grâce na niese na ngai baniese na ngai baza kuna mibale bango nde bato basimba mosala wana félicitations vraiment et puis yo moko mpe oza moto akokendekende Dieu merci nzambe asungaka en tout cas souvent nazalaka kuna omoni ke so osala eloko ya bongo soki okendeke te me bandeko bazali baniese bazali ekoki kofoire toujours mais ntango yo moko poza kuna souvent bato kaka na presque chaque mois nakende so nzambe asungi chaque mois nakende akende atali mosa même pour 2 jours 3 jours nafanda apete 2 3 jours nazongi nanga covid namoni ke mosala wana ndenge ezomarché donc surveillance ça veut dire que donc en français on le contrôle ne suit pas confiance ne suit pas le contrôle d'abord on a confiance non mais faut contrôler ça donc en français on dit les confiances ne suit pas les contrôles Maman Mengita, merci vraiment. Nzamba pambola, mais ce qu'on kabola, na musala ko Nazara, na un magasin. Bon, moni musala na Nazara, na ko baté. Na si na travail na sali, si on a mois d'août, na sali 23 ans Nazara. Wow! Na bana Nazara en 1999. Bana 99. Na 99, donc si on a sali 23 ans, na bana pe na août 99. Na sali 23 ans, bon na début Nazara na temps plein. Temps plein après tant que la boutique na dîner ba temps ngai na ça so temps plein te na komi na pour le moment liboso na 37 heures na semaine après na kupita 30 donc na moins temps musa pe ma afrozo pe marcher bien na bino kuna za assurance kuna ba simba nyonso kuna do assurance na maladie assurance na ya nyonso ezaka kuna donc tina ba rente na ngani so obi rente so zani kasi pona kama ukoma pension na yo donc nyonso na sala donc nyonso eza kuna lokuna na assurance na suka na bike na dimne na ngata kombu HP plus monter donc na kende ka 3 fois par semaine na commence à 5 heures 5 heures donc 15 heures na semaine pour na déjà ekoki parce que na jana assurance donc na la garantie na kuna do ba assurance na ngai même na roza apelo musala ngozangi na bike abat los na ngai na kozo na ngai bon à chômage na rejoint parce que na scène à travail bon na salimi quand même donc pas à faire vraiment maman Mengita merci est-ce que on va passer sur adresse ya adresse précise na nini na RFP parce que magasin na yeza na toi juste na bano fait à colonne RFP toi juste na gare à colonne RFP so on na gare centrale na so colonne aujourd'hui train o ekende Aken na train Aken do première gare des alliés RFP so on est Aken ezali avant ezali gare avant comme la gare centrale donc gare à sous Ehrenfeld après Ehrenfeld ndio na gare centrale autre va toujours Bahnhof voilà c'est la place où on a été donc pendant tout temps on était na gare so ozana na mutu ya na mutu que na direction ya colonne ozana mutu à train so très sur quitter juste au petit escalier na ces questions sur escalier zoka na gauche na tant petit hôtel par côté à gauche juste au moins magasin de société ça et toi na point posé à Bahnhof omoni eza pesa obunga te parce que eza ba trame elekanaka wana pe trop ba donc eza penza baza bisika penza moko donc ya bien makasi ya kobunga eza te alors bandeko na ngai nasi boki maman Mengita à cœur ouvert alobi bien wana ezaki mpona jour oyo abotamaki botenir rigueur te en tout cas prochainement boza penza tozaka bejo ya danse donc wana eza somo toyoka te beji non beji de beijo ka ah beijo
Donc wana de vous avez somme donc vous regrettez te vous avez quitté beaucoup zala. Donc biso bana membre ne tozala bana ndako so bana ndako donc bana balé pour comprendre kaka mais prochainement vous allez vraiment maman Mengita na ba tozo milité na mona jeu DJ belé tant mususu moi li loboko zala nango ya koloba oyo ngata mususu na kwa ko oyeba te taso ko zala moi loba mo pesa bandeko pesa bangoko bon pona bandeko nangana loba nana rappeler ka bandeko bana mboka boyebi ke toza na ba maison na biso moko pe biso na biso ba froche ba biso moko ya bana na biso ya Congo bana na biso ya Angola bo toteka biloko na biso ya mboka biloko ya mboka totekaka ya biloko oyo ba maison mosusu batekaka te ba indien oyo totala ba pakistanais biloko biso oyo mpe toliaka mpenza biloko ya mboka lokola ba nini mpose par exemple mpose okozango mpa mondiku te bimpiato oyo tobengi mbinzo okozango mpa mondiku te wangila oyo ya biso na mboka batuti na mboka bayuku bayungoli zelo nyonso longwe banikisi baniki yango okozango mpana mpa mondiku te wana biloko tozalaka nango ndenge na ndako yango wana bimbilinga bimbilinga babebe ya bacrevete wana mikemi mpo tolambela bambika nyonso wana epa bato wana okozwa yango te nini susu nini babiloko ya biso biloko ya biso nyonso ya mboka oyo omonaka na bisika nyonso te yango totekaka siko na comprendre te bandeko na biso omona ntango mosusu aza na posa eloko na abi mpe mpa mama Mengita kokozwa yango me abi no kuna na kosomba te apana na kokota te kuna akota so na komi nazomvwamisa ye ka pourkui bandeko tobongisa mitema tolingana biso na tant tolinga tant toza mpe na bomo ya te soki un jour ndeko moko azia te komi ntango ya cotisation bakai nazwaka bandeko oyo bakai efandana yaka na boutique na so to na sango matanga na colonne oka mama ki toko tika kai mama ki toko tika kai na koboya te toboya te pesa tozali to abandi to twaka to tie wana baba ko to poso wa bango ti to tie wana to ti bongo to ko wana to si to pesi bande ko to pesa mais na tanga ko leka bande magasin de ko chis koleka magasin bandeko mosusu en tout cas kuna na kotaka biso ko kuna na kotaka te kotaka te pourquoi esesika ndeko toboyi te kende pa ndeko mosusu kosala bachano père mais towana biloko mosusu ezalaka epai na biso moko ozokora te nde yo moko olia mpose osoki olinga mpose kuna okozwa mpose yaka pa mama Mengita oyepe na koyambo na pe na ke na koyambo très bien pe so oyepa na nga okosepela parce que na na ba mi ba so na yepa maman en tout cas na kanisa mi ko kota magasin na ye on a côté na boutique ne sala nga ka plaisir ka ndenge wana donc accueil déjà et no bakami bandi lango wana na minga koloba te yango kana tseng bandeko na ngai bolingo to sana bolingo biso na biso to linga bolingo ka to za ka te ke soko zangi ke obe na kipa mama Mengita na kena zota wa kwanga na zote loko bo na kotika ni bongo semaine prochaine to boya ba te na pesa bandeko na somo mingi ba ya kapela na ngota azui ake ko somo bongo apesa ngambongo aussi mais soko azana ngo aleki nzela asima petan azo le katam songa pe na mone paleki kuna nzela sima kiketi ake ake kuna koti mais azape na nyona ngazo ke loko na apesa ngambongo ezaka bien te bandeko yango wana donc minga kolobeya te et puis likambo na ngalo bake mosala pe ndeko na biso kosala emela cadette to na to soutenir ye talaka mnoka bazo sala to sunga to soutenir ndeko na biso mosala e mata to s'abonner biso nyonso po ndeko pa mata ta ko mata na eza esengo na biso eza esengo na to mona ndenga bandaki po tanga un jour tanga bana ko témoigner to mona to ndima ke témoignage au spécial ya solo pour to vivre to be bande ndenga na mboka o ndenga do travail tina ndenga ndamba ko tomola e asa témoignage bande to sunga ka pe na misala en tout cas mi ya ko le beza souhaiter nzamba zana bino nzamba pambola bino mokolo to kona bande ko nyonso merci beaucoup. Merci beaucoup, c'était maman Mengita, la patronne à moi Nzambé. Donc vraiment Mengita boki nga lobby bande ko boya osomba biloko awa nati manet pour no kabilo soni botalanga trop botanga mingi boya mama Mengita boya osomba biloko Jacques Kinsungu bambotene yango wana kati ya ba Brésil wa molongi kobanga te eleka nango mais kobala ete na pena pekiso kobala ete eleka nango vraiment to comme na suka na biso namoni eloko mona namoni mama Mengita na net namoni mundele asombi biloko kolia balamba ngai na joyer mais viko bande ko loba ya wana be ko kata yo namoni moni tena zo tana na titala tala OK namoni même na yebi te so asomba kini papa
papa pazosa mosala kuna ndeko wana mundele asobeni papa asombi nini moto wana biloko olia wana mona asombi mundele asombi fumbwa ozoyo asombi fumbwa mundele balamba yake bon ngana moni yango yo teka tena otala bana kitata na moni ke mais ouais biloko balamba ti donc ça un mythe neme donc meni emporté donc il y a fumbwa tala siko niveau mundele ya fumbwa mama mengita loboko ezawa mama mbike ezalaka balamba madesu balamba ezali wangila balamba libike kute ko ezali mayebo oyo babengaka 4 soki 3 pièces ezali boya bosomba botika kodefi eza na bete motu susu pazangaka mais soko odefi ya kofutaka epuis mpe soko ozwi mbongo yaka kosombaka eza te awa nde nzoli kodefi la kuna nde nzo kosombila te awa na bongo te botika biloko wana tozala bato lingana solo emono vivant vraiment mamengita na komi kotika yo merci mpo na temps na yo mpe parce que bomoni na temps nadimaka awa bokarenga te mwa god yango bomoni eza deja awa donc mwa quelque chose batiaka na kati bokarenga na nzela te bino bakulu na pano sasa fe na bino bakolongolanga mwa eloko na ngai bambote na papa lof luciana griffe plus griffe est égal original mama monique bambote na bino lelo nabwaki bino te parce que eza émission spéciale ya bato ya mama mengita Joseline Allen bisous ciao nzambe azala na biso